So tosentir que danger ezali autour ya Karine Mokonzi. Est ce que ye ndenge aza wana, par rapport ya métier oyo asalaka, baactivité na ye asalaka, malgré babiloko na ye ya mabe asalaka, aza mpe na baavantage na ye oyo asala déjà, neti nini par exemple? Ndenge yo oyebi ke oza na connaissance côté wana, eloko nini oyo ema ya bien par rapport ya métier na ye oyo Karine asala déjà, par exemple? Bon, apesa bato vie, apesa bato opportunité, c'est-à-dire soki obandi métier sika, azwaka ta na ye mpona kosupporter bachaîne ya mike, parce que bachaîne ya mike, bachaîne YouTube eza baentreprise. Ozwi ta na yo, oassocie image na yo, donc ozwi ta na yo, oke mpo kosala interview na bato moko boye oyo baza nanu, bayebani nanu te. Mpona kosala yango, bato basala yango par l'amour ya mosala, bato basala yango parce que bayebi ke il faut bajouer mpe barôle ya bongo. Oui, bato mosusu ya sika baaccéder na monde yango ya média. Donc eza makambo boye, bato basala yango par l'amour. Eza côté positif. Positif na ye, voilà. Amemela biso Mapipo. Mapipo mpe azalaki artiste ayebani te, amemela biso Mapipo jusque là. Mapipo. Allô, bonjour ndeko. Bonjour, bonjour. Voilà, masolo ya Jonas Masolo, ndenge nini kuna? En tout cas, ça va, c'est bon, sentiment kaka ndenge nazoleka na émission na yo quoi. En tout cas, tout va bien. D'accord. Bienvenue na émission na biso ya Facebook Live. Sikoyo na lelo tobengisi yo mpona tokoka kosolola, todévelopper concernant makambo oyo ezoleka na monde ya média. Talaka biso na monde ya média, donc mwa mbilinga mbilinga ezali, mwa côté positif ezali, côté mpe négatif ezali. So na monde yango ya média sikoyo, côté na yo, yoke en tant que expert, masolo ya Jonas, est ce que ozovivre yango ndenge nini? Non, bon, eza koévoluer nango, hein, chaque jour. Donc banouvelle ekozalaka toujours ya malamu na ya mabe. Donc c'est comme ça, la vie, c'est comme ça. Ok, d'accord, ok. Comme ça amoni mikolo oyo na monde ya média, tellement na internet, mwa bezu babezu, mwa baactualité oyo ezokosekele mikolo oyo concernant la baronne Karine Mokonzi. Est ce que situation oyo ezoleka tout autour na ye, par rapport ya baconnaissance na ye, baami, bamakambo oyo asalaka, et puis na makambo ezolobama mikolo concernant ye, est ce que côté na yo kuna, est ce que ozokoanalyser yango ndenge nini? Bon, en tout cas, souhait na nga ezalaki ke ezala donc lokuta, ezala buzz, c'est-à-dire bakosi, balingi na bango juste attention, bakosi, eza nango ya solo te ke bakabwani na ndenge mabe. Mais alire makambo yango ezokende, eza vraiment comme si eza ya solo ke bakabwani. Mutu oyo, c'est comme si ye moto amemaki ye na Poto, moto yango, bon, donc dans moins d'un an babebani déjà na ndenge ya mabe makasi. Alors ça ne va pas. Donc Karine Mokonzi. Ke wana mpenza babuzz na ye, bamakambo nyonso asalaka oyo mpenza, soki aza na tort, c'est ça aussi, po moyen koyeba soki asali nini au juste eza te. Mais soki aza na tort, c'est-à-dire ase comporter mabe makasi, ouais. Ok, donc Karine Mokonzi na mutu oyo ayambaka ye na Paris, Miriam Mokonzi Mawete, est ce que azali famille na ye ou bien azali kaka ami ou bien fan? Te, c'est déjà confirmé par rapport à baaudio, aza fanatique oyo, bon, asouhaitaka mpe akoma youtubeuse, et stratégie na ye ezalaki kobanda bon, kos'impliquer na makambo ya bayoutubeur. Youtubeuse a supporter equipe nationale, ce qui est bien, mais ye sikoyo alingi asala maquillage. Mpona kosala maquillage, oza na besoin ya équipe nationale te. Parce que équipe nationale baza na Kine, maquillage bato bakotala yo baza na Poto. Ata soki ozosala na lingala, soki mpo oza kosala na lingala, donc okoperdre mbongo ebele koleka oyo okogagner, parce que baproduit wana efo somba, tout ça. So osali na français, français yango mpe ifo ezala ya bien, qualité ya video mpe ifo ezala ça va, vitesse ya gp, kocomprendre mwa statistique, donc kointerpréter bastatistique wana ya YouTube epesaka biso. Donc il faut vraiment être professionnel. Kos'associer na bakarine Mokonzi mpona projet ya bongo, mpo na ngai ezalaki déjà mauvais départ. D'accord, ok, par rapport ya Myriam, hein. Bon, sikoyo ye Karine Mokonzi eza confirmé maki aza na Belgique. Oui, eza confirmé, aza na Belgique, mais place aza nde eza sûr te. Moya avanda epa mama na ye eza te, parce que mama ata mosusu aza na mobali na ye, espace mpe eza te. Donc voilà. Côté wana eza confirmé ke aza epa mama na ye te. Alors aza epa motu moko boye, Ani Dembo. Option mosusu eza, tozoyoka aza epa Michel, moto awera. Donc c'est moto awera e moto afali. Alors c'est-à-dire côté aza wana, c'est possible bainformation na ye ekoma diffuse, ekomela Wera, bastratégie na ye ekomelaka Fali. Mais bango, bon, baza na besoin nango mpenza mpenza te. Moto aza na besoin nango ezali Miriam. Toyebi te soki Michel aza kojouer double jeu, parce que nalandi Midala Taylor alobi ke Michel aza mutu ya maison mère. Ouais, soki Michel aza kojouer double jeu, c'est-à-dire aza moto ya Miriam, aza mpe moto ya Karine, donc ozala triste mpona Karine, quoi. Est-ce que Je pense pas aza moto ya Miriam. Est-ce que situation yango, d'après yo ndenge oévalue yango, est ce que osagir ezali buzz te par hasard, obe eza vraiment réalité? Te, bon, soki eza buzz, donc buzz efes banda na problème ya Karine et Miriam. Alors place azovanda, donc je ne pense pas que wana eza buzz. Wana eza maki aza na Belgique, bapreuve ezali à travers bavideo aza koposte, eza na Belgique, baans Luzolo baza na Belgique. Côté wana eza nango buzz te. Côté soki eza buzz, c'est-à-dire lisolo nyonso eza buzz. À partir ya conflit avec Miriam, yango mpe eza buzz. Mais alire makambo yango ezokende, apparemment eza mpenza ya solo, eza buzz te, parce que donc je ne pense pas. D'accord. En tout cas, vraiment, c'est vrai. En tout cas, vraiment, soki eza buzz te, omoni, soki tozo aborder sujet yango par rapport ya ligne de chroniqueuse na monde ya média, na monde ya média en ligne, parce que azali femme moko, azali sœur moko oyo azali très influencé na monde ya média, na communauté, azali très influencé, parce que ezali na bajeune oyo balandaka ye, bato ebele balandaka ye, bato ebele mpe do nde baza wana balingaka kocopier makambo oyo asalaka. Yango wana, donc azali mutu moko azali vitrine, azali vitrine. Yango wana, soki tosentir ke eza danger moko eza côté na ye, il faut donc kosonner l'alarme. Soki mpe tosentir mpe ke eloko moko asali ke ezali ya bien mpona koencourager, mpona mpe epermettre mpe bajeune baavance, bazwa exemple ya malamu, ekopermettre mpe kozala mpe bien, tokobetela ye maboko. Yango soki tosentir ke danger ezali autour ya Karine Mokonzi, est ce que ye ndenge aza wana, par rapport ya métier oyo asalaka, baactivité na ye asalaka, malgré babiloko na ye ya mabe asalaka, aza mpe na baavantage na ye oyo asala déjà, neti nini par exemple? Ndenge yo oyebi ke oza na connaissance côté wana, eloko nini oyo ema ya bien par rapport ya métier na ye oyo Karine asala déjà, par exemple? Bon, apesa bato vie, hein, apesa bato opportunité, c'est-à-dire soki obandi métier sika, azwaka temps na ye mpona kosupporter bachaîne ya mike, parce que bachaîne ya mike, bachaîne YouTube eza baentreprise. Ozwi temps na yo, oassocie image na yo, donc ozwi temps na yo, oke mpo bosala interview na bato moko boye oyo baza nanu, bayebani nanu te. Mpona kosala yango, bato basalaka yango par l'amour ya mosala, bato basalaka yango parce que bayebi ke il faut bajouer mpe barôle ya bongo. Oui, bato mosusu ya sika baaccéder na monde yango ya média. Donc eza makambo oyo boye bato basala yango par l'amour. Wana eza côté positif. Positif na ye, voilà. Bon, amemela biso Mapipo. Mapipo mpe azalaki artiste ayebani te, amemela biso Mapipo. Jusque là, Mapipo yango en tout cas aza neti na mwa direction ya mabe parce que aza atalaku, boyebi mambo ya atalaku basalaka. Donc pour moi, Mapipo, ça ne compte pas, ça ne compte pas. À propulser Fabregas, ça aussi c'est vraiment considérable. Mais mingi mingi bachaîne YouTube, c'est-à-dire ozwi temps na yo mpona kosupporter baentreprise, bachaîne YouTube wana eza baentreprise. Misusu edekola grâce ya interview oyo ye asala na chaîne wana oyo eyebani te. Misusu edekola te, mais eza déjà initiative moko boye ya bien. D'accord, c'est bien, c'est bien. Donc wana ezali bakote positif na ye. Eza mpe neti ndenge ya apropulsa Centimètre en tant que artiste musicien, na ndenge mpe apropulsa mpe dernièrement Angel, la même chose. Non, nga côté wana ça ne compte pas parce que wana eza mibali na ye. Donc eza mpena relation professionnelle te, et puis baza baartiste moko oyo basali nano eloko te mpona communauté. Oui, donc soki babima vraiment, babima neti koyebana devant nini oyo, devant la scène, na visibilité, ezala mpe donc baleka mpe na nzela ya ye Karine Mokonzi. Oui, mais baza mibali na ye. Pour moi, ça ne compte pas parce que asali yango parce que baza mibali na ye, et puis baartiste yango jusque là baconfirme nano eloko te, omoni. Baartiste neti baredi, ata soki mwa banzembo moko moko boye tokoki totrouve biloko ya mabe na kati, mais aza koconscientiser bato, aza komotiver bato, eza baœuvre moko boye ezotravaille mingi sur moral. Omoni? Oui. Ntango artiste aza na baœuvre ya bongo te, baFerre mpe baza na baœuvre mingi ya mabe. Ayemba baki vivra verra, des histoires comme ça, omonake ça va. Ntango oza na eloko te, rien du tout. Donc moi, baartiste ya bongo, jusque là na considéraka bango mpenza te. D'accord, ok. Sikoyo ndenge eza wana, est-ce que tokoki koloba ke Karine Mokonzi, donc c'est vrai, côté positif na ye, côté makambo ya bien, azali mutu moko oyo donc aza très ouvert, apermettaka bato, apesaka bango coup de main mpona bakoka bayebana. Sikoyo toko conclure ke nde azali mutu moko azali naïve? Bon, pas naïve, mais c'est-à-dire aza azocomprendre mosala na ye, azocomprendre rôle na ye. Est ce que bafutaka ye ndenge asalaka bongo? Est ce que bafutaka ye mpo asala bongo? Te, ata soki bafuti ye, akoki aboya. Po mutu soki oza na mbongo, bafuti yo mbongo moko ya moke, akoki afutisa bango mpe bamillion te. Donc ata soki bafuti ye, eza biloko moko boye oyo motu mosusu akoki asala yango te. Ntango ozwi numéro 1, adispose temps na ye, ata soki ofuti ye ne fût-ce que transport, ata soki ofuti ye, donc eza biloko moko boye atie vie na ye, nzoto na ye, mongongo na ye, elongi na ye. Adispose yango mpona temps na yo, ouais. D'accord. Wana sikoyo, bon, c'est vrai que côté positif, en tout cas, il y a quelques points quand même ezali bien. Bon, sikoyo côté négatif na ye, namoni ndenge par rapport ya côté positif, surtout tiango na balance, de côté négatif ekokoleka ebele peut-être bien. Omoni ndeni? Côté négatif. Bien sûr. Neti pesa mwa moke au moins deux exemples ya côté négatif, côté ya Karine Mokonzi, deux exemples. Azodépendre na bamusicien. Azodépendre na bamusicien et aza donc bon, azo se retrouver te. C'est ça, ouais. Azo se retrouver te parce que so asalaki métier convenablement, alingaki ase retrouver. Sikoyo eloko nini akokosala mpona ase retrouver? Eloko nini akokosala? Adépendre na mondele. Ou bien adépendre na babusiness. C'est-à-dire olia traité na bamusicien. Atraité na baproducteur. Asali promotion na temps moko boye bien précis mpona artiste, et puis après moment wana esili. Ok, d'accord. Bon, sikoyo par rapport neti attaché de presse wana atiango de côté. Attaché de presse, c'est vrai. Moni, en tant que bachroniqueur, hein, bachroniqueur entre basi na mibali, en tant que bachroniqueur, bachroniqueuse, soki ata soki neti okomi très attaché na artiste et musicien moko boye, eza dangereux d'après yo? Oui, donc eza désavantage. Ezopousse asala trop, alors que soki azotravaille avec baartiste ebele, œuvre ebimi, ye mpe alobeli yango, bafuti ye parce que aza quand même numéro 1. Bongo ekozala mieux. Trop na baartiste ebele, ouais. D'accord, nde tozomona neti baniamakoro bakoti na bamaison mère wana, donc tokolongola bango na rang ya bachroniqueurs, bachronifoiti na côté wana, tokotia bango neti baattaché de ba nini, tokotia bango neti baporte parole. Bon, bango baya bafanatique oyo basepeli bazala na image moko boye ya orchestre moko boye, barépondaka bato, c'est bon, c'est bien. Donc eza wana, donc ndenge eza wana, donc ndenge eza wana, donc baza su bachroniqueur te dans ce cas. Oui, bazosala chronique ya maison mère. D'accord, uniquement kaka mpona artiste na ye. Oui. Ouais, wana sikoyo ezali Masolo nyonso azobeta yango mpona avantage ya artiste moko boye bien spécifique, ce qui n'est pas mal, mais eza kolimite bango mpe. Ezolimite bango, d'accord. Même chose mpe na neti nani oyo, Luzolo na team Wata. Oui. Même chose. Ye mpe donc Ye baza limité. Ye mpe eza kolimite ye, mais bon, so c'est le travail juste avec artiste moko boye, c'est bien, mais sinon à la longue, donc soki osalaki mosala bien kuna, ça va, okoki ochange, oke na orchestre mosusu. Donc Trésor Congolo abanda epai ya Fally, epa Ferre, epa Fally. Fally, oui. Soki atravaillaki bien epai ya Fally, donc alingaki Ferre mpe alingaki azwa ye te. Ouais. D'accord, ok. Mpo alors, mpona kosukisa na sujet oyo mpona lelo, toyoki ke normalement Karine Mokonzi, donc aza na zemi. Tozoka ke ezolobama ke zemi wana ezali zemi ya Ferre Gola, tozoka soki ezali zemi ya mobali mosusu, soki ndenge nini. Est ce que d'après yo oza na banouvelle côté wana, soki zemi eza ya nani? Bon, lisolo ya zemi tozobeta betango, mais Karine Mokonzi, en tout cas bamibali mingi oyo apresenta biso mingi baya na bakombo kombo ta mosusu babwakaka ye, mais aza mpena moto ya media te, aza mpena moto ya milieu te, aza mpe musicien te. Alors tozoloba zemi ya Ferre Gola, tozoloba peut-être zemi ya mobali ya Miriam wana, eza donc media etambolaka na bamurmure. Mais en réalité ekoki ezala zemi kaka ya motu moko boye simple, parce que Karine akoki akonte mpenza sur mobali te. Ocomprendre? Oui. Akoki akonte mpenza sur mobali te, aza sûr na ye. Aza sûr na ye, donc akoki asala effort te azwa kaka mobali ya mbongo, mobali soki ya ndenge nini. Donc akoki azwa n'importe quel mobali. Je trouve que eza zemi ya motu moko boye kaka simple. E aboyi na ye koprésente moto yango, biso tozospécule. Ah, donc en dehors ya baartiste, c'est ça, hein? Oui. Ok, d'accord. Bon, c'est vrai que basango ezoya tous les jours, tokoyoka yango kaka. Donc vérité yaka na escalier, ekoyebana nango kaka la fin, soki vraiment eza na zemi ya solo, obe eza ya lokuta, obe eza kaka basoupçon, obe ya mobali ya Miriam oyo ayamba ye na Paris, ou bien ya Ferre Gola, ou bien ya Angel, obe ya motu mosusu. Bon, ekoyebana kaka. Ye na Angel baboyana. Baboyana, oui. Ye na Angel bakabwana, ouais. Mobali ya Miriam moto asaleli ye démarche po aya Poto wana mpe ezolobama eza Héritier Watanabe te. Yango bomonaki ye na Héritier bakabwanaki facilement. Héritier azwaki kaka lokumu wana, mais mobali ya Miriam moto asalelaki ye démarche, ndenge ezolobama. Ok. Bon, masolo ya Jonas Masolo. Merci pour lelo. Pour lelo, donc to clôturer awa pour na concernant sujet oyo ya ligne de chronifuati na monde ya média en ligne, parce qu'azali mutu moko azali très influent, très influent, aza na beaucoup plus de followers par rapport ya bacollègue na ye. Yango to aborder sujet na ye, botenir biso en rigueur te soki tolobeli yango, parce que ezali actualité, ezali mpe eloko oyo ezolobama na communauté mpona soki oyo eloko ezali mabe, mpona tobongisa. Yango to aborder sujet ya Karine Mokonzi, mpo azali sœur na biso, azali mwana na biso, azali tante na biso, petite sœur, grande sœur. Yango soki eloko tomoni ke azotaper à côté, tokoki apporter quelque chose na bato oyo bazali en contact na ye, oyo bayebi mpe neti baentourage na ye, bakoki koapporter ye un plus na niveau conseil, na niveau mpe kosunga ye, mpo c'est vrai que tozali bato, tobetaka mpe libaku, eh? Donc tokoki kobomana te. Soki moto asala erreur, faut kolimbisa ye et puis faut koapporter ye un plus. Est ce que mpona liloba ya suka, masolo ya Jonas, okoloba nini mpona tosukisa mpona lelo? Voilà, nga nasepeli na kolinga lisusu prochainement nalega lisusu na micro ya Lingala Mania, donc ekosala plaisir makasi quoi. D'accord, biso mpe esali plaisir ya makasi. Tala kaka koyamba motu lokola yo, donc eza vraiment très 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 honoré, très honoré vraiment. Donc to remercie yo beaucoup. Ok, nga mpe na remercier bino. En tout cas, bonne journée. Merci beaucoup, au revoir. Merci, au revoir.